Shalom, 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 bonjour, balingami kati na mokonzi na biso Yesu Kristu. Po Yesu Kristu, Nzambe kolo tata na biso azali nzela solo pe bomoi. Azalaki na ebandeli pe azali pe akozala. Nzamba chanjaka te, bana na bato nde bachanjaka, batata na biso nde bachanjaka, bakoko pe ba relatif na biso nde bango bachanjaka. Mais mokonzi Yesu Kristu atikala inchangeable, azali le même hier, aujourd'hui, éternellement. Eza yende atambolaki na Moïse, eza yende azalaki na Noah, eza nde ye aza na biso lelo. Na sepelo pesa ombote o eza chaîne na yo chaîne na ngai to mesana kokabola maloba na mokonzi na biso Yesu Kristu. Po Yesu Kristu Nzambe kolo tata na biso aza le même hier, aujourd'hui, éternellement. Bongo molingami yambo ya nyonso tika to pesa Nzambe o ya pesi biso pema merci. Po soki toza na pema na bomoi eza na programme na biso te to eza te parce que biso toliaka malamu to eza te na mboka o biso tovivaka condition de vie ezalaka malamu to eza te parce que biso toana ba compte bien eza te po biso toa pe ba pauvre nde yango Nzambe atiki biso tozala na pema te kasi ezali mawa na Nzambe po moto moko te ya bomoi azali maître ya oxygène na ye po soki ezalaka moto azalaka maître ya oxygène na ye mbele moto moko te mbele bato ya mbongo bakufaka te mbele pe bapauvre bakufaka te mais kozala na bomoi kozala na kimia na kati ya motema na yo ezali bolamu na Nzambe tata kati na yo amen. Po oyo apesaka pema eza government te to pe gouvernement moko te amonda kabolaka bato pema mais oyo apesaka pema ezali Nzambe kolo tata na biso yango biso tozongisaka matondo epai na moto apesi biso pema na bomoi oyo apesi ngai na yo opportunité tomona na toto pe tokabola maloba na mokonzi na biso Yesu Kristu. Po Yesu Kristu azali nzela solo pe bomoi yende Nzambe amen yende azalaki pe azali pe akozala amen. Po ebele ya bato balobaka ngai nalingana na ngai Yesu te me ngai nalingana nde baprofete yo preferaka baprofete ke Yesu Kristu. Oh bien-aimé, avant ba prophète bazala, Yesu Christ azalaki parce que il est le premier-né de toute création. Parce que mokolo Abraham amonaka Yesu asepelaka. Amen. Eza na Bible. Tanga na Jean 8:56 kita na se, bandaka na 50 kitati na se. Okomona yango mokonzi Yesu Christ au jour de sa chair azolobaki mokolo Abraham amonaki ngai asepelaka. C'est que yo ndimela Yesu Christ po ye azali le véritable Nzambe. Jean 1 Jean chapitre 5 verset 20 azali le vrai, le véritable vrai Dieu. Bongo molingami to bandaki ngai na yo thème oyo déjà eza na chaîne na biso na chaîne na yo na YouTube to bandaki kolobela le pourquoi Joseph atikaki tiniki na ye eloko ekamusaki ngai ntango bazwi Joseph bateki Joseph pa bandeko na ye Joseph atiki tiniki na ye ake na Egypte bongo nayobisaki yo boye tokosala tokokenda ngo malembe na bolingo na Nzambe tata ndenge Nzambe akotia tokabola ngai na yo tokokabola. Pourquoi? Parce que chaîne na biso mission nango eza nango kaka mpona sango malamu na mokonzi na biso Yesu Kristu ekende aux extrémités de la terre. Bongo to kabola le pourquoi Joseph atikaka tiniki na ye pa bandeko na ye. Joseph bateki en Egypte, tango ake en Egypte, Joseph atiki tiniki na ye pa bandeko na ye. Akomi na Egypte. Na Egypte azalaki su na tiniki te, na Egypte azalaki na elamba. Bongo elamba ya Joseph soko luki yango na Egypte eza pa ya mwasi ya Potifar. Na ndenge nini mwasi ya Potifar asingaki na Joseph balala na ye donc bakouche na ye. Joseph aboyaki bongo mwasi ya Joseph mwasi ya Potifar akangaki kaka elamba ya Joseph. Soko luki elamba ya Joseph na Egypte eza na maboko ya mwasi ya Potifar. Bongo ya misatu na yebisaki yo tokokabola boye
mokonzi na biso Yesu Christ nzambe kolo tata na biso alpha pe omega, le premier né de toute création. Moto asekwa liboso ya bato basekwa ezande Yesu Christ, le premier né de toute création, parce que tout a été créé par lui et pour lui, parce que il s'est dépouillé lui-même. Amen. A se dépouiller lui-même avec kokota na kati ya création. Amen. Pour abikisa biso na masumu. Amen. Parce que biso to sumuka, biso nde basumu ki biso nde bato mabe. Oyo to mérite pena li sumu, oyo to mérite pena li wa, mais ye andima kozwa place na biso pona biso to bikisama au jour de sa chair. Tango ba matisi ene kulusu ba betje ba sete Bible za koloba boy elamba na e bilamba na pluriel, parce que l'évangile ya bantoma biso to respectaka ba le bala ba article. C'est très important frère. Et ça très important ma bien ma sœur frère nangai yango komona boyeke tango ba matisi mokonzi na biso Yesu Kristo na ekulusu makomi ezotalisa nga boyeke bakamati bilamba na ye basoda bakaboli yango na 4 parties. Chaque soldat azalaki na morceau elamba moko siko soko luke la bilamba ya Yesu Kristo eza pa basoda badivise yango na 4 parties. Amen. Bien-aimé, bongo tango yeko koma likambo atiniki na ye, parce que azalaki na bilamba na tiniki ne balobi boye, balobi pona kozwa tiniki wana esengeli kobeta zeke, tope ko gagner. C'est que zeke baganyaka batu misatu te, zeke zalaka pona mutu moko. Donc pour gagner la tiniki ya Yesu Kristo, il faut babeta zeke. Bilamba bakaboli yango bapesi yango na basoda 4 parties, bakaboli en 4 parties, mais comme likamba tiniki nde balobi te, il faut babeta zeke oya ko gagner nde azu yango. Alors nabolingo na ekulusu to kotambola na yo malembe. Bien-aimé dans le Seigneur, o Yesu Kristo azali nzela solo pe bon monde. Qui na yo peut introduire qui na yo déjà thème oyo bongo tozo ko kene no malembe besirema. Amen. Tiniki ya Joseph, parce que le pourquoi Joseph atika ki tiniki na ye et pas ya ba frère na ye autant ba ke bateka ki e fala ki ebisaka ba frère ne bandeko bozo boteki ngai kasi bopesa ngai tiniki na ngala ke nango na Egypte. Mais atika ki akendaki na Egypte ndengo wana tiki tiniki na ye et pas ya ba frère na ye. Bongo tolobaki boy tiniki o ezalaki na Israël eloko ezalaki kosala force ya Israël ezalaki na kaka mobeko. Or tiniki elinga koloba mobeko la loi. Pourquoi? Force ya Israël ezalaki na mobeko, eloko banosala Israël ezala makasi ezalaki mobeko po Israël aza peuple ya Nzambe, po Nzamba permetaka te na mokili mobimba bakumisa ye à l'est kaka Israël. O Israël oto benga Israël sa famille à Jacob. O Jacob azali mwana Isaac azali mwana Abraham. C'est que nous comprenons l'état Israël azalaki na mobeko, Israël azalaki na ba prophète na ba psaume. Biso awa kote ya bikolo mutu na mutu abandaki kosambela Nzambe na ndenge na ye. Yango komona ke tango Joseph akiti na Egypte akutaki ba Nzamba modele nyonso, parce que voir même lelo mutu na mutu asambela ka Nzambe kolandisama ndenge omona mneti bakuti nazo neti exemple ya mariage. Chaque pays baza na modele na bango babalisaka. Bato babalisaka kolandisa makuti na bango. Yango nalobaki boyeke tiniki ya Joseph elingi olakisa kaka la loi. Pourquoi ezalaki la loi? Po Jacob tango Joseph tango akomi na Egypte bayebisi afukamela banzambe ya Egyptien alobi te biso togumbamelaka banzambe mosusu te. Oh, nous comprenons avant la loi ezala avant Moïse azwa loi ezalaki déjà na ndenge nini na jardin d'Eden loi ezalaki déjà, parce que Adam a recevaki déjà loi okolia bambuma nyonso, mais quant à l'arbre de la vie ezalaki déjà mobeko. C'est pour cela Joseph a compris ça,
tango akomi na Égypte akokai ko adorer banzambe mosusu te. C'est que so balobi que tu n'adoreras pas d'autres dieux, c'est que il y avait des dieux, plusieurs dieux en Égypte. Moto na moto abandai ko adorer dans lolenge na ye. Amen. Mongo molingami moyena salelo récapitulation ebele nyonso kuna eza te, video eza déjà wana na YouTube playback. Yango tango nyonso tolobaka boye na ba video na biso tango to postaka tolobaka boye soki oza na commentaire to question ya kotuna à propos ya mateya soki comprendre te musala na biso eza tozongela yo to expliquer yo avec ba petit détail ti oko comprendre. Bongo lelo eloko nini tokabola ngai na yo parce que tango Joseph akei na Égypte atiki elamba na ye tiniki na ye atiki yango epa bafrère na ye. Siko bafrère na ye bateki yango siko po rendre témoignage que Joseph akufi, il fallait sikoyo bazwa tiniki wana baboma nyama bazingisa tiniki ya Joseph na makila nde yango bakomemela papa na bango lokola témoignage parce que papa azalaki te bafrère na ye nde batekaki Joseph. Bafrère wana bateki Joseph akiti na Égypte. Papa atikali koyeba te ke awa mwana ngai nde nga na fandi awa mwana ngai aza deya na Égypte basi batekaki ye. Papa ayebaki te siko po eservi na témoignage esengeli bandeko na ye bazwa tiniki ya makila bazwa tiniki na ye elamba na ye tiniki na ye baboma nyama bazwa sikoyo ele tiniki wana bazindisa ngo na makila nde yango baomemela epai papa na ye. C'est que po papa andimaki mwana na ye akufi banyama baleye il faut makila ezala sans makila papa kotikala kondima te ke mwana ngai banyama baleye. Amen. Nde loko to kabola na yo alors naza sir o comprendre déjà eloko nini biso tolingi to solo la biso mibale na bolingo na Nzambe. C'est que papa poandima papa na bango ezalaki Joseph Jacob poandima ke mwana na ye baliaki na banyama esengeli amona tiniki oyo eza na makila parce que sa makila papa ondima te. Alors babomaki nyama tango babomi nyama bapakoli yango makila bazwi elamba wana bazindisi yango na makila nde bakepa papa na bango bayebisi papa na bango mwana na yo banyama baleye. Est-ce que ozoyeba elamba oyo papa abi nayebi tiniki oyo eza ya ngai ya mwana ngai bayebisi mwana no banyama baleye bilezolobaki papa alelaki papa basolaki bilamba. Alors lokola tozokabola na yo na bolingo na nkolo tozopartage na yo elamba ya Joseph. D'abord tiniki ya Joseph bazindisi yango na makila de nyama. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, tika totambola na yo na bolingo na Nzambe. Tiniki ya Joseph balobi ezalaki tiniki a plusieurs couleurs. Ozomon tiniki wana moto atongaki yango ezalaki bafrère ya Joseph te ezalaki Jacob papa na enda atongelaki nani tiniki a plusieurs couleurs. Oh bien-aimé dans le Seigneur, oko comprendre ka par là que nayebisaki yo tiniki eza nango kaka la loi, tiniki eza nango kaka la parole à plusieurs couleurs. Plusieurs couleurs frère eza nango kaka lolenge Nzambe azandaki kosalela to pe Nzambe asalaka eza lolenge Nzambe aitilizaka asalelaka maloba na ye. Amen. Nzambe oyo atambolaki na ba prophète, Nzambe oyo aye kotambola na bantuma. Yango yambo ya nyonso totambola na ona makomi totambola na yo. Bible eza koloba boye na Esaïe 8 verset 20. Esaïe 8 verset 20 à la loi et au témoignage. Si on ne parle pas ainsi, il n'y aura pas l'aurore. Amen. C'est que la loi et le témoignage. Le frère Paul Azolo Baboué, que nous sommes fondés sur les enseignements des apôtres et des prophètes. Jésus-Christ, c'est les pierres angulaires. Amen.
Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, tika to partager siko makambola nzambe. Tini qui a plusieurs couleurs avant de commencer binde bazindisi on a makila. Oh, tini qui a plusieurs couleurs, mon bien-aimé, ce n'est que kaka l'évangile. Oh, l'évangile qui a prêché les apôtres et les prophètes. Amen. Et Yangweza tini qui a Joseph a plusieurs couleurs. Oh, plusieurs couleurs par là. N'a qu'on comprendre que non plusieurs couleurs. Dès cela m'a poussé. Il y a aucun dans Genèse chapitre 9 verset 13. Oh, Genèse chapitre 9 verset 13. Ndenga na omona l'histoire ya Noah. Nzambe kolo tata na biso après déluge nzamba zwaka mokano aboma mokili. Ebomeye mokili na mai. Signe oyo nzamba chaka poete. Tango nyonso takolinga asala akozwa mokano aboma mokili azoka signe ya arc-en-ciel oyo tobengi rainbow en anglais. Arc-en-ciel, arc-en-ciel frère ezali arc-en-ciel eza à plusieurs couleurs. Sont totali la nature parce que Bible zoloba boye. La nature elle-même ne vous enseigne pas frère. So que la nature, tant que mon arc-en-ciel, arc-en-ciel les a plusieurs couleurs. Oh, les plusieurs couleurs, frère, c'est là, il représente seulement l'ethnie qui a Joseph. Parce qu'en Joseph, il y avait plusieurs couleurs. Oh, plusieurs couleurs. Nani biso boye, eza nango kaka lolenge nzambe asalaka. Eza kaka symbole ya alliance. Amen. Donc par comprenez que l'ethnie qui a Joseph eza nango kaka symbole ya alliance. Amen. Oyo nzambe asali kati na batu. Amen. Bongo molingami tozo kende nayo. Comprendre? Naza preseti na lobibo pour la meilleure audition. Et là-bas il y a plusieurs couleurs. Oyo ya Joseph ezola eza nini? Nzambe molingami nazo biso boy na lobi boy Jacob atongeli Joseph elamba ya tunique ya Joseph ezalaki a plusieurs couleurs. Donc ezalaki a plusieurs multicolour plusieurs couleurs. Yango inspiré ngai na ke ko consulter histoire ya Noah. Nzambe tango azwaki mokano aboma mokili. Après nzambe ko boma mokili. Nzambe azwaki comme alliance ya arc-en-ciel. Oh, tant to checker arc-en-ciel. Arc-en-ciel ezaka na couleur mon côté. Arc-en-ciel ezalaka na plusieurs couleurs. Oh, arc-en-ciel eza symbole ya alliance. Or par là, nous devons comprendre que tunique a plusieurs couleurs. Eza nango kaka alliance oyo nzambe asala na moto. Pourquoi moto oyo apesaki Joseph elamba wana ezalaki Joseph ndeko na ete ezalaki Jacob. Or Jacob azo représenter kaka nzambe parce que ezalaki symbole ya bolingo ya tata na mwana na ye. Oh, tunique a plusieurs couleurs, nous comprenons que ezakaka symbole ya alliance, symbole ya bolingo. Pourquoi chaque fois nzamba kolinga sala mabe na mokili akose souvenir na alliance oyo eza arc-en-ciel. Or la Bible zoloba boye, la nature elle-même ne vous enseigne pas. Ce que nous comprenons, les tuniques a plusieurs couleurs, ce n'est que l'arc-en-ciel frère, parce que l'arc-en-ciel a plusieurs couleurs. Amen. Nde yango nazokita nayo, nde yango tozokende nayo. Amen. Bongo bakamati nyama babomiye bazui elamba wana ya makila ya plusieurs couleurs bazindisi yango na makila. Oh frère ngai, par là nous comprenons que eza mosala na ekulusu. Pourquoi eza mosala na ekulusu?
nze Yesu oyo azalaki nzambe. Bible zoloba, il s'est dépouillé lui-même. C'est que atiki forme ya bonzambe, aye kokota na nature oye asala po apesa biso lobiko. Yango wana nakendaki ko consulter Esaïe. Na Esaïe 5 Esaïe bolimbisi. Là to luka yango. OK. Na Esaïe 53. Dans Esaïe 53, verset 4, la Bible zoloba boy. Cependant, ce sont nos souffrances, ce sont nos douleurs qu'il a portées. Bisonde toza mabe, bisonde batwa masumu, bisonde ba miyibi, bisonde ba bomi. Ye oyo azali nzambe, la parole faite chair. Parce que au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. C'est que nzambe oyo alataki nzoto aye kopesa bomoi. Bisonde tozalaki mabe, bisonde tobongisamaki penza mpona liwa. Mais Yesu Kristo oyo azali nzambe kolo tata na biso atikaki nkembo aye kopesa bomoi. Yango Esaïe azoloba boye, cependant ce sont nos souffrances, ce sont nos douleurs qu'il a porté. Or par là, tant que on consulte livre à Matthieu, na komona ke batelemisi Jésus Christ oyo azalaki parfait, oyo asumukate na Barabas. Barabas azalaki moyibi, Barabas azalaki mobomi, Barabas oyo azalaki penza meritaki akufa na ekulusu. Mais Bible zoloba pona kokokisa lisakoli na mosakoli alobi ke cependant ce sont nos souffrances, nos douleurs qu'il a porté. Nde yango tomona Barabas nde oyo abongisamaki na lisumu. Mosumu kezande Barabas. Ye azotika Barabas, ye amemi esika ya Barabas. Alors nous comprenons, la prophétie d'Esaïe 53 verset 4 a été accomplie dans Barabas. Or par là nous comprenons, Barabas était l'ombre, le véritable Barabas. Ezali yo nangai. Bisonde tozalaki mabe, bisonde tosumukaki, bisonde tozalaki tokende petane kulusu. Mais moto moko andima masumu na biso, moto moko andima komema pasi na biso komona ye Yesu Kristo. Bien-aimé, kanisa bakatele tumbo ba mema na prison, ba sentence na yo ezake yo ndongo za boyo okobimaka lisusu te, bakatele prison en vie. Otala kabo un bon samaritain abimi abite botika eboka na ngai. Bien-aimé, kanisa esengo nini oyo kozala ezaka kolakisa bolingo na nzambe kati na biso. Barabas ne moyibi, Barabas ne mobomi, wana mokonzi na biso Yesu Kristo andima komema place na Barabas. Mokonzi na biso Yesu Kristo andima omema mabe na biso. Tala bolingo na nzambe kati na moto. Po ete nzamba alingaki mokili mingi apesaki mwana na ese moko na moto nyonso akondimela ye akokufa te kasi akozwa bomoi na seko. Po Yesu Kristo amema masumu na biso, ye asumuka te, ye atikala kosumuka te, ye parfait andimi komikomisa lisumu po biso tozwa bolimbisi na masumu. Oh bien-aimé, na eloko ezalaki na Israël ezalaki ka mobeko. Yesu Kristo abotama na se na mobeko. Galate 4:4. Jésus-Christ est né sous la loi pour alongola biso na mobeko, pour apesa biso bonsomi to pe bopemi. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, yango nazoloba ke ezakaka mosala na ekulusu. Nyama oyo bazako boma ezande mokonzi na biso Yesu Kristo. Baako boma ye wapi na ekulusu. La croix c'était tout un œuvre papa mosala monene salemaki na ekulusu. Po makila na Yesu esopanaki pona bolimbisi na masumu. Na ndenge nini Yesu Kristo nzambe kolo tata na biso, le véritable vrai Dieu, au jour de sa chair, tango azalaki au jour de sa chair, Jean-Baptiste tango amonaka Yesu, pona Jean-Baptiste ya monaka prophète te, ya monaka nzambe te, ya lobaka voici l'agneau qui ôte les péchés. Oh, quelque part na Bible, au monaka ifitanga moni Yesu abi eza na intérêt te mutu moko akufa.
mutu ba nation mombe kufa ke mutu moko. Oh kaifa benga Yesu mutu. Oh, nous comprenons les véritables animaux ezande Yesu Christo ayaki lokola sacrifice kopesa bomoi pour ete biso tozwa bomoi na seko. Bien-aimé na lobaka tango nyonso boye ete boma na bomoi na yo ke Nzambe azalaka mosika atikala ozala mosika te. Bakoko na biso, banoko na biso, ba relatif na biso nde bazalaka mosika. Mais Nzambe atikala kozala mosika te. Yango nazoyi biso boye les véritables animaux o babomaki ezande mokonzi na biso Yesu Kristo. Bakamati makila po makila ezalaki po na bolimbisi ya masumu. Or paralande na comprendre boye ke mosala oyo ya ekulusu nde epesaki ngai na yo bonsomi. Amen. Parce que bamemi tiniki bolimbisi ndeko ta otala boye esika nazo record video ezana bandeke banini anuka mwa bolimbisi tozo continuer na lobi boye mpona meilleure audition. Ngala linga kozongela pour comprendre bien na lobi boye animal eza nde mokonzi Yesu Kristo. Na ndenge nini animal eza mokonzi Yesu Kristo? Po Jean-Baptiste tango amonaki Yesu Kristo atikala obenga ye prophète te ya lobaki voici l'agneau. Or l'agneau to comprendre que aza animal. Babomaki nde nyama yango bakamati makila ya elamba ya plusieurs couleurs bazozindisa yango na makila. Oh makila, la parole makila ezalaki pona bolimbisi na masumu. Po makila ya belle ekangaki condamnation, makila ya Yesu Kristo ekangaki tata limbisa bango. Oh eyaki pona kolimbisa masumu na bato. Parce que Bible zoloba boye car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point mais qui ait la vie éternelle. Oh quand même nyama oyo Jean-Baptiste amonaki et pas ya Caïphe azobe oninga ende moto. Oh nous comprenons Jésus-Christ azali militi à plusieurs couleurs. La parole à plusieurs couleurs. La parole à plusieurs manières. Amen. Azaka yemoko azwaka forme ya eloko nyonso. Yemoko azali aigle. Yemoko azali escalier. Yemoko azali moi. Ye azali militi. C'est que Nzambe azali nabomo. Nzambe azali mwana na motote ke yolobake non. Yozolobela Yesu Kristo azali Nzambe na ndenge nini Yesu Kristo abandi na ekaka na Nouveau Testament wa te otangi mabe po alobi ke mukolo Abraham amona kinga sepelaki po Abraham avant Moïse azala Abraham azalaki déjà. C'est que Jésus-Christ aza alpha et oméga. Amen. Bien aimé longola confusion na mutu na yo. Jésus-Christ est le véritable vrai Dieu. Amen. C'est que le véritable nyama ezanango Yesu Kristo. Ye ayaki po na bolimbisi ya masumu. Ayaki kokondane mokili te. Mais ye ayaki nde kopesa bomoi. Aye apesa bomoi po makila oyo. Et la makila oyo ezoganga liboso ya tata limbisa bango. Ezalaki makila na Yesu Kristo. Ezalaki makila na banyama te. Parce que alembaki sacrifice ya banyama. Siko ekomaki na besoin na sacrifice ya moto. O sacrifice ya moto ezali nde Yesu Kristo. Mosala oyo esalemaki ezande mosala nekulusu. O na Israël où ezalaki kosala force à Israël, c'était la loi, les prophètes et les psaumes. Mais Yesu Kristo aye kopesa bomoi. Amen. Bien-aimé, kokata nyama, ce n'est que l'œuvre par les Bibles zolobaboye, par ces maîtrises que nous sommes sauvés. Nama pipi na ende biso tozwaki elonga. Yango bazo kata. Donc kokata eza nango kaka mosala nekulusu. Na ensemble na zolobaboye ke na kiti pona koyebiso boye. Yango Bible zolobaboye ke l'homme aura comme ennemi les gens de sa famille. Bato andaku na ye moto akozala na binemi kaka bato andaku na ye bato andaku wana Bible eza koloba eza te bato bofana na bango ndako moko nde yo komisa bango babinemi na yo te
wano sali mabe Bible za koloba boy moto akoza moto bazolo babatu te yango moni na yebisa kyo ne bandeli boy eske na évangile ya bantoma biso to respecta kabale bala balobi moto akozala na ennemi kaka batu ya ndako omoni ndenge changer moto azozala na benemi batu ya ndako na ye nde siko yo zo asiko version olatango na mote mobi eza normal so penga la kanyelo kande eza normal po Bible kutu ezoloba te otangi mabe ozomi koso otangi mabe limbisa ba o bipa na biso Bible ezoloba boye tolinga batu basalaka biso mabe tobondela pona bango pona biso moto Bible ezoloba eza nde Yesu Kristu oyo alobi moto akozala ba o bazalaki binemi nde parala tozongi na we pa Joseph Joseph ba o ba inaki ce n'était pas bato bikolo ba égyptien ba oyo bazalaki binemi ya Joseph bakangaki Joseph pe batekaki ce n'était pas bato bikolo omoni mais c'était les gens de sa propre maison parce que les frères oyo bateka Joseph ce sont les frères quant à la chair ba frère na propre frère nde bango batekaki Joseph. Vous comprenez? C'est que la Bible écriture ezolobelande Yesu Kristu moto akozala na binemi kaka bato andako na ye c'est par le kaka Yesu Kristu ba oyo batekaki Joseph c'était ses propres frères. Là nous comprenons Joseph était l'ombre, le véritable Joseph ce n'est que notre Seigneur Jésus-Christ. Ba oyo batekaki Jésus-Christ ba oyo ba inaki Yesu Christ c'était ses propres frères. Amen. Ba oyo batekaki mais l'obité que yo nangai to kanisa bato banda kuna biso binemi soki salemi eloko ni to ko sala to limbisa tozali bana na Nzambe bien aimé yango na yebisaka oboye ete ndimela Yesu Kristu azali nzela solo pe bomoi Yesu Kristu ayaki na mokili ayaki kopesa bomoi mokili koleka nkembo na mokili koleka nyonso tozomona na sa moto ekoleka véritable nyama eza Yesu Kristu oyo ayaki kopesa bomoi ayaki te keno ayaki kokondane te ta ya condamnation ezali ta kosambisa mokili ezali mais pour le moment eza ntango ya yo kobongola motema ndimela Yesu Kristu lokola nkolo mpe mobikisi o azali nzela solo mpe bomoi. Amen. Nazasi bien aimé au comprendre makam na lobi nazasi au comprendre ce qu'on comprend te comment comment na yo chaque question na yo ngana ozonga pona répondre yo pour Jésus-Christ nda bandaki pe nda kosukisa il est le premier-né de toute création parce que tout a été créé par lui et pour lui. Par là na point virgule nde tokutani na vidéo koya eloko ngana osenga na yo o s'abonner toza 70 personnes na sengi na o s'abonner tous allez belé merci nkola pambola biso kobo sanate ko s'abonner merci.